rendre dans Kato Moutou. Dans Kato Moutou, rendre avec des preuves. Tokei. Sobo yo kate. Nan tsa la ka téléphone, nan zo répéter. Sobo yo kate. Pour oh, pesa fobo yo kango kota bino bien. Et puis mouta zo loba. Maman le ki ne oya lobi ba solo la kaba solo la kata kosi. Ba solo la te. Boyo kanandenga zo loba. Nenge mami a détruire ndakuna ye. Nenge liwa e koti na famille. En tout cas, na osenga bino pardon bo limbisanga. En tout cas, famille. Famille, pardon, bo mo nanga penza mo amabe. Bo mo nanga penza mo amabe. Nantimi na bima mo amabe. Na osenga bino pardon na privé to bongisa. Mais mami fa sambwa na internet. Na eko sambwa se batu ba yeba. Pourquoi bota ba na ebizengi? Faut battre bayeba. Pourquoi abota bana ibizengi? Mami a kotuna batoa o, wenzeni bateka bana. Akosaka batu, akosaka. Ayebi pourquoi abota bizengi? Tokei. To ou melate, na otaka audio moko, ba audio za ebele. Na obando ya, so na yende ti lelo bo na ye. Lobi na oyate, batu bo konsome video, bo konsome ngana kepe musala. Lobi okuna na ye, to tie mususu. Mami, kende ko fun nange pa banganga banganga no ba mona nga tena bomba mana nzambe a solo Yesu Christ ou Jésus Christ de Nazareth a simbanga nanda kunanga na libota nanga na simba ma place oyo yebite na bomba mama kasi mwa netike na perdre ba parents na age a 6 ans na perdre ba ngonyo soto na simba mana nzamba solo mwa na mutema pembe lokolanga mwa netike wa banga ka principe a vie ya nzamba pambolanga. Na yebi ko sala mutu mabete. Me ero lingo sanga mabe mami. Na très dangereuse. Na zaka dangereuse oko kangate. Oko kangate. Na weo finga osi. Maze yana batuba yo kananu. Ba odio na yo ya kindoki na yo. To bandi ya. So bo yo kangate pardon. Bo lo ba metis kani to yo kate. Komisa to kati. To otiango na bluetooth lobby. Merveille, merveille, kosilikate, so kosiliki pesa normal. Mais bo limbi sangai, moi sana lekisi. Boze la na zonga, na matza volim, boze, boze la na longo la keso yo, boze. Nga indeve na nga zopera, ta zana na COVID. Zela, bo zela. Boyoka. Bozoyoka. Boko maso boyoka. Ngai neve na nga zopela taza na COVID. Wana ejene ka ube. Kwa kuzo mema na ngo ya kenda ya kata kuto ya kutale jana nda kute. Bande kuna ya basima kakutu ke. Sina ndenge jana kufi. No, ube. Ata kutu motema makasi ya mo. Yeme mutake ya kevo bebi sa makamu nyoso. So kia ya kena kwa malango ete makamu ya linga wako manasi. Boyoki. Nazo tia ndambu ndambu, boyoki, boko maso boyoki, ubia bolingina bandela. Boyoki, nazo zonga, nazo tia, boyoki, nazo tuna, boyoki, eske boyoki, soki ya kendaka kobimana ngoite, soki maminge na kendaka kobimana ngoite, mbe liwa ekoti nanda kute, blandi nabina bandela. Botia matoi. Nazo zonga nangaye. Mena oti la bino po ba kombwa batweza awa. Mena oti la bino ba parti essentielle. Boyoka, bo fungo la matoi. Na bandeli. Nenge, mobala mamale kinaye, akimanda kunaye, moko azo banga kokota nanda kunaye, RG nazo bela makasi. Aho banga kokota nanda kwa na chibao. Po iya kenda ola na mobala mamale kini. Boyoka. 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 Nazo bandela. Bato ako registre. Bato ba YouTube. Bozwa. Bo sambwisa mwasi wana. Atika community na biso kimia. Biso to sala na biso ba rando normal. Eza anangwa ya kindokite.
rando kako yo o atumbo yo répondre non normal au kei to lala na ba noko na biso te na ba mama le ki na biso te na ba papa na biso te boyo ka ndoki wana akoya na caméra e ko sala ba tu vanta ndoki ala na mobali ya mama le ki ya ngwa boti ba chi binji boma bizengi wana oyebi place ba nana ba wuta ndoki masoko solanye kaleso masuba ndoki mwasa mutema mabe ya wana olinga abatute boyoka parti oto zo zongela na zo bandela boyoka okwe kuzwa ento memena ngo ya kenda ya kata kuto ya kotale jana nda kute bande kona ya basimba kakutu te sina ndenge jana kufu no obe ata kutu mutema makasi ya mo yende mutake ya kewa bebe sa makamu nyoso soki ya kena wabimalango ete makamu ya linga wafo manasi yende mutu akeko bebi sa makambu nyoso. Soki ya kenda kako lala nango ite. Nde to komi na makambo yote. Bozo yoka. Siko na ozo nisela bino parti mususu. Soki bozo yoka biente. Bo komilanga bo yoka biente. Po bluetooth nangaye. Pesi nga kutu nakanda. Po na eba epete ke na osala ba video ya boilelo. Na eba ite. Na zaki prepare nango te. To otiango su ya suka. To otiango suka. Mami, li bolo a mama na o kata ba ojo o tinde pa na bino. Bolo a mama na o. Non, obe. Ata kutu monte mama kasi ya mo. Yende mutake ya kewa bebe sa makamu nyoso. Soki ya kena wo malango ete, makamu ya linga wako manasi. Boyoki. Yende mutake ndako bebe sa makamu ti liwezo kota. Tozo zonga siko boyoka ya ebele. Yende mutakenda ko lala nango isoka lala kana ngo ite be makambo to komi awate na zongeli siko a na teli bino na parti wana na uzonga siko na video mobimba boko melanga so boyoka so te to lobi to ko bandela na uzonga siko na teli bino parti mususu même video ka Maminga la camarade noter Oui, bah, t'es qu'elle n'a pas dangereuse, hein? Non, sauter pour ma combat, bah, qu'elle n'a qu'à tirer. Y'a mon sauter. Ma commission est talibinante. Oui. Oui. Zéla, bon, Zéla, tous les hommes sont au canyon, c'est bon, Zéla. Oui. Est-ce que vous yoka makambwa somo? Vous yoka? Mama yangoi a bengi. Aibisi mkolo mobali, mama leka mamingeni, aibisi alobi mwana nuna umu na eclair tena mobali na yo. Na oto oye bisa bina ngo lobi. Boka nise na okosa, keba bengana kie kune pa ya mama ya papa ngoyo, oa kufa, a bengana kie. Ala taba mini jipi nzo kaba lala ye. Boyoka. Na bandeli. Na okata te, na otika ngo ile kashu parti, na okata te. Na mena bandeli. Sente pito kwa nana wei. Te. Amona na eclair tena mami. Mubala wanga ni. Boyoki. Soki bokomakobozo komate natika. Boko mapona zo sala ke bo yoka. Bato ba YouTube, bo kamata, bo kataka, bo tiaka na ba YouTube. Bo kamata rando, pièce contre pièce. Awe za jete. Pièce benza contre pièce. Toke, mami, yo peza fonzi melanzamba solo. Bas,
D'abord, non, nous faisons ba louba bango moko. Ba délivrer na chibao. Nzimela nzamba solo. Ba ki zengi wana boma bango. Boma ba ki zengi. Bozo yoka. Mama ya papa ngoi. A ebisi male ki alobi. Na omo na mwana na o clair te. Na mwana na nga. E jen akei akufi. Ba lobi eza chibao. Ya maminge na tika na ndaku wana ebomi e jen. To bandeli video. To bandeli audio. Yaya, maminge na za... Tala, mwa siwane, aza preta otie la batu ba poiso bo kufi bino nyoso. Nebo mwona ke wana, akima fami na ye. Mami, rando oyo, toko mimango tina ba fami. Po na ebe ke ba osepe la teko yo kanga yi, na otia makambo na internet. Na oyo ke la male ki mawa, po mwa sabata koko ako lobate, ako benga nga a male ki ako tombo ke la nga mabeba ndeko na nga na oye bisabino. Male ki soka yoki biloko ke nga na tiango na internet, ako silike la nga mabe na nzimite a olobi sanga. Mwa siwana, asali, mami asali eboi. Ko lala kana mobaline, ko lala kana mobaline, ko lala kana mobaline. Batu na bangomba leba wangana. E je na kufi babia kufi na chibau, o ezaki na ndako na papango ya kima ndako wa ubanga kufa. Boyoka, to bandeli. Mami, finga Fabregas, wane za, eze loko ten, yo finga ba star. Contre, pièce contre pièce. Mami, na omelelo ma ya piyo na vandi, na otaka ba audio. Yo zwaka musala ya ko benda ka ba capture, pibiyaka. Zwaka ba audio, pibiyaka. Zwaka ba audio tinda na famina yo banda ko lela kasiko banda olela ba obe bazo sambu isanga na internet ikuna bosala nga bo kende ko lela kuna kende ko lela kende ko loba shilo dabuni kende lela shilo dabuni sikoyo kende ko lela boyoka na bandeli boy botsa matoya eza mulai. To bando tia ndambu, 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 ndambu. Mikolo so male kabe nga na oyambate. So merve o luki nga na ozwa ote. Ti na osi sarando o. Ebo to bong sisima. Boyoka. Sente to kwa nana wei. Te. Ye, amona ka, amona na eke ante na mani. Mama na ngoi te muta epi sanga. Eza mutu te? Lakini ngoi, ote ya ebne wakamwana te. Siko lopole ijana kwa. Batu wangwa wanini, ijana kukuro se ake ina ta kwa ngoi. Eza nchuba hundi ya kofi ijana. Ngoi ya mambi ya dimati. Kome, kwa ake wakamwa ya kilomi, naana kuza mwana, naana kusa obete kwa masudo te makati. Maleke abina ngai, bobe toza mwana. Nalingo bete lo makambo, teleki kilo. Nalingi suko lo bangote. Eza tro kilo pona yo, oza mwana mke. Na o bandila. Si sente to kwa nana wei. Te. Ye, amona ka, amona na eke ante na mani. Mama na ngoi te muta epi sanga, eza mutu te. Lakini ngoi, ote ya epi ne wakamona te. Siko lobo na eke na kwa. Batu wangwa wanini, deja na kukuro se ake ina ta kwa mwoi, eza chuba hundi ya kofi enjeni. Ngoi ya mambi ya dimati. Kome, kwa ake mankamu ya kilomi, naana kuza mwana, naana kusa obete kwa masodo, te makati. Tosa masodo musodo. Na, ya kiloto. Eza somo. Eza somo. Mali kiponi kusama kambo. Na leli, na oki pasi, na banzo lela. Na oka pasi. Na za trop sensible po na fami na uti. Na leli, na leli. Mami, ya o kontredir nga. Na o zelo. Tika ba inosa na kwen na bango, ya ko kontredir nga. Na o pesilite. Na teli bino na oyo, poto kata, batu msu balala, biso ato za soki kenze, biso eri zanam. Bo lala, bo sala ba analize. Bo bande la audio o mille fois. Bo yebi sanga moutema malamu ya mamingen eza kote moussous. Audio o yo eza 39 minutes. Mena teli bino kaka ba 8 minutes.
na te 8 pour na juin ndam ndam eza ebele ebele na place ba ofinge ndoki nyo sotu na ndenge ba olo ba ndenga lia mama na bango eza ndenga lia jeune eza ndenge ba tu ba zo kufa likola mutu moko eza mami nga na osala no rando ya ko sambwisa ka batute ko pibie bana batute rando yango yo na elio rando na mesa na elio rando na mesa mami na déclaché rando na moi pe na butu rando yanga na yo na déclaché ngo na moi et puis na butu toko sala rando ya bando ki na butu toko sala rando na moi yo siko yo sala video yebisa batu bobeta kosi ngate mtu na oloba mukolo likambo mta oloba mukolo mobali mta oloba ngate ngaite ngaite na ngaite mamingi ni na ngaite nangaite mususu ezali mususu eza nangaite zwa bana ya batu wana ya ba nganga ano kenda ko luka nganga mami akota nda kwa nganga kaka po azwa mwa ya kolala na mobali ya mama leki na ye po basombela ye terrain wana basombela ye wana omoni teke bakosi ye bakosa ye balala ye nanda kwa mama leki na ye na poto ye na kishasa mobali mapuye leki akeka kozwa nyesi ya mwasi balala ye kindoke kota na fami batu baso kufa ti lelo mami anga kolobe lokote ti na ndenge nzamba sali ke mami abota baki zengi mami alinga akaka koloba te verite mami mukolokolo ba verite yo na bana na obo kufi liwe ko kota na ndaku na yo au nom de Jésus liwa fwe kota na ndaku kwa mami ngeni liwa kota na ndaku kwa mami ngeni alala na mobali ya mama leki na eza inceste abomisi batu ebele ekomi tango mami akufa mami kufa penza mami kufa mukolo yoko konfese yo na bana nobo kufi po bana na obasa bana ya chibinji bana na babotami na kati ya incest na kati ya chibau okoti sa chibau na ndaku na bino batu bakufa lelo batu bazo mema ngambu balobi eje na kufi na ndaku amale ki paseke yo lala kina papango ina ndaku wana eje na kesu ko vanda kuna eje na kufi na chibau oyo tika kikuna bandeko Odio eleki mulai. Me. Mami, ebe epizode bandi na longo li maske. Seke na komi prete, hein, ya bitumba. Omoni, er na yaka rando na lata a soutien. Te omoni, omoni de na ye, sans soutien. Mami, rando e bandi. Yo yaka sans soutien. Nga pe na ya sa soutien. Pièce contre pièce. Tika ba innocent. Ba star wana. Ozano na droit au pibier bango peut-être bak ba oyo tala o ba villageois ba oyo tala o ba villageois ba oyo peso mo ba view ba nini et ça la pe page na o bien pour bango ba za ba star ba finga ma amiko nyoso ba luka ba rando na bango moko tous les jours et ça la elo côté ozoyo ka et ça la nango elo côté menga na yo pièce contre pièce mami non na sisi te ça bande ko bata YouTube so ki ka na fungoli kamera mikolo boye, maminge nya ye. Na minge nya ye. Rando e bandye lengi, maminge ni na oswa na note. Pièce contre pièce, mama bizengi. Abota bizengi, ba gege, bana ya incest. Ndoki. Bata mitie mama be. Ba sangana mobali ya baby sabana, mwasa baby sabana. Abomaka batu na butu, aliaka misu na bata batu, wamela makila batu na butu. Basala group na bangwa bandoki. Bana na esenki ya bandoki na mama na papa na bango mode bisumba. Bali ya kabatu. Mode, soko ko bima na ndaku wana toko kufa. Mwa mwasi wana alala na mobala mama leki na yako yoka ba audio. Azana chibau na kata nyar. Azana chibau na kata nyar. Azana virus, azana kobra na sekuna. O azo benda kao makidi wana ya salite ya solo. Makidi ekoma chokola noir. Po kufa lobi.
azo benda ka oba vene, ao sili so vene, o vanda kana diablesse, o lia kana ndoki, o lala kana ndoki. Mwana mwasala soka lingi yo, mamingye nywana ya ndoki, wana bota bi zengi, mama baki zengi, soka lingi yo, afongolelo mtema, ayebi saona lala na mobala mama leki nanga, mwasa makonda lala ina voiture, akaisa ki bako pese mutu kaba pie mutu kate. Ba lali yo fele ba iskroke enya akosa ni liboma. Oh, na ke ko zwe essence na ya ko tumbanda kwa makonda. Na ke ko zwe essence na tumbanda kwa makonda. Nzo ka po ba si ba yibi enya. Mami ba lala ke na mituka. Ba lala ke na mituka. Mami yao la kisanga mobali ya yo moko oyo sozo na vil. Mami, omoni mobali nanga. Oh, alati singa bagi na musabi. Aza yanga. Na wele la ke na mutute yanga. Na kuta nane celibataire yanga na botelier mwana yanga na osala pakuka vina nga mamingi na za mida na yo na bot na didi kinwani na bot na rich moka braza batu sasu na zongi bo na bot na jibe na zongi mamingi na amida na kata monda rado na amida ngaka mutu na lala kana ba star nga mutu na bota kana ba star nga na bimana bango wane za randote mami yaka to sala randa bo dio ya inset ya likambwa somo ya butu o batu bazo kufa nga na bimana mbai na nga san batu ba kufa te iza vina nga babe bande kolanga te na kute na bango na nzela mami na sala vina amida na kosote amida banda koteka makala na pilipili. Ba komandara makala na pilipili na mampata. Po ba zala bie mi ba ina bango ba star. Nga na za mida na te kaka ba saki na te kabilo kebele na sisema Etazini. Bango ba sala na ndenga Kongo. Nga na kopia kaka oyo eswaka. Yango nga na kopia ka. Nga na kopia ka o batu ba o komprendre te. Yango nga na kopia ka. Nga na sala ka o ezo leke la batu. Me mwono na za normal tote. Yango ka ndenga na sala ka. E leke la ka batu. Mami, waneze loko te to longo liango. Mami. Finga bango, finga penza, finga bango. Mami, yako contredire nga na rando oto zana ngo siko oto bandi. Rando oto bandi siko yo, yaka penza. Alala na mobala mama leki na bomisi ya na endoki. Yango abota ba ki zengi. Akoma aoya na kamera, bo lak sanga wonze ba teka abana. Oza lo kuta eh. Wonze ba teka abana ezalaka, oza lo kuta. Oyebi place ozo ba ki zengi wana nyama. Salite munoko solo moyibi na bongi sa vi na ona lesa nzoka na kende ko pesa mwa se inses batu ba oyo ke la o mawa nzoka ndeyo bota bana ya inses ba chibinji po lala kana mobala mama leki na yo batu bo sunga mwa si wana lisusu te abota bana bizengi po alala na mobala mama leki na ye aboya koloba verite lelo ya na ya kufi likolo biloko wana ya na ya kufi likolo na ngo. Bosunga mwana ana tena mwana mwasi wana te ya fondation ya lokuta na kishase zala kana ngota kosa kana ye. E pi baki zengi na ye wana bota wana. Baza bana oba bota mi na kata chibinji. Aboti bana na kata chibinji eza alala kina mbala mamale kina yeko mabuwa ki koloba verite. Yango mwoni virisi wana. E landi ete ake obota baki zengi. Bosunga ete. Basunga kamuto ya boti bana ya normal ya babizengi bongo era boti na mobali ya normal asala na ema be mokote na fami na ye bozo mwona na wa fami to swanaka mena ba nivo oyo ya ye wana wane za kindoki ya ngo wana abota bizengi mamingi na boti bizengi wana ba luba chiba weza makasi za kakilo biki za kate yoko kanisa chiba ulokwa olala kina mobala mamale kinoe leki na sa mesa batuba mwona kite me ba mire mwona ki. Ozo yoka ya mami zo baba mire mona ki yo. Ozo yoka ya. Kama ya mona ki yo. Ba demon na lifelo na ba anji na lola ba mona ki yo. Mon spirituel mona ki yo. Universel mona ki yo. Bango ba tu ba proteja rabiso. Mon spirituel na universel. Bango de ba pambo la rabiso. Ba kuti yo na mabe. Yango ba pesi yo ba ki zengi. Obota bi zengi. Oboti bizengi pona kolala na mobala mama lekino. Ba audio ya mwana bundana na ba audio. Yaka lobby sala rando nanga. Oza na ona droit au publier ba star po eza normal. Oko swana na ba villageois ba oya wana ba opesa au moins succès. O luka succès. O kende ko finga falite. Ba nani oba bela ba nani ba wario ya fali ba wario ba kipe na bango yote. O fingi fali kuna na mira magali ba wario ba ye na bango te. O matina ba mira batu nyoso tu ya TikTok. O
finga fali ba ye na bango te sikoke olata Fabregas oko nena yo oko lela monde internet ya monde na ote yo lala na mobala mama leki na yo yo foya ko yebisa biso sala ki ango pona nini foya ko yebisa biso pona nini o sala ngo pona nini o bomela mama leki na o libala bande ko odio ona kati eza mulai so na koti bo ye bata YouTube bo kata bo tsela ba YouTube bata ba TikTok bo kata bo tsela ba TikTok bo bimisa ki ndoka mwasi oyo atika biso mena kimia bato ba osala misala na bango ba pasi ko la mkatongo ko luka mbongo parsi par la yo ko yela na ba kizengi na yo oye na bango mama ba na bino nzoko zo ba kizengi na kata chi binji po lala na mobala mama leki na yo komo lo ba mama ba na bino mama ba na bino Lazare, Lazare habito tia suka, to, na tiko loba, to tsaka ya suka, ebongo na kata, tozo kende nango kaka boye, toke nango kaka boye, mamingeni, toke nango kaka boye, na tie ba audio, na fingi yo, na tie ba audio, na fingi yo, masoko solo, solo masuba, ntoki, yangwano me la bange bele, pona kolongola, emosyo wana nengo lala na mbala mamale kino ba pesa o lupango, ifaki ba tongelo lupango, omonde balia o na 1-0, ha? Balia, mamingen ba esko kake ka nyar, ba esko kake ka nyar, azwa chance nyo soto anjoto, ateka na butu, ko lala kana mbala mamale kina e, sinisa e chance anjoto, mibali ba omone bo, ba omone lima ba kimi, mibali ba omone bo, ba omone lima ba kimi, mode bi sumba vanda na ye parce ke ba zaba ndoki ba ngomi bale, yango ba vanda ensemble. Mode soka fungoli munoko ki zengi. Bo mona mode li banzi wana. Mode ate li banzi. Bozo mona ka li banzi. Okan sa ministre. Okan sa mutumo ka malonga. A fungola ka munoko ki zengi. Ki zengi. Totalement ki zengi. 100% ki zengi. Ki zengi a mode. Ko lobakate mode. Webi ko lobate. Na mwasi na mobali ba pesa maele na butu. Na moi ba ki zengi ba webi ko lobate. Baki zengi mami, kaleso sola masuba, alata kaleso mkeboy, baninga na poto olata, ozui ata gen, ozui penza gen, ozui gen ipenza okangin zoto, na forme na owana, aziki saraba kaleso, yozo finga batuke ba ziki saraba kaleso, yopo ziki saraba kaleso, oziki saraba kaleso, tale loko abimara mai sola nye, mami ngeni sola nye, sal fi maminge neti nani ngofa peso valeur na communauté na biso neti nani ne loko ni na ko lala na mobala mama lekino na ko bota ba kizengi hein na ko bota ba kizengi nde bat boyo peso valeur to na nda kwa l'état o vanda ka ya ofele nde bat boyo peso valeur hein ozo luka valeur na communauté na biso ne loko ni hein o luka valeur ba peso valeur na kata communauté ne loko ni bat ba peso lo valeur ma ne loko ni batu ba opese lo valer ozo luka batu kominote ba linga yo mezo simbate e simbate na pesi sonya ki gozi mbote o oh, asipota nga na mabena nga na malamu nga sonya ki goza za awana azaka wana na sa mabena sa malamu sonya ki goza zaka awana sonya ki gozi ba bizu mami ba bizu ozo luka kominote na biso ba kumisa yo ba kumiso na ni mami. So na vanzi na nga tika nga na vanda na nga na kwena nga. So na vanzi eh. Tika nga penza na vanzi na nga na kwena nga. Na linga na nga kwa yako sambu isa ote na oke laka o mawa. Na oke laka o mawa po obota ba kizengi. Olala na mbala mamale kina yo. Do makonda aiskoka yo. Olala na ba polo santa mibala batu. Do ozo na ona istwara malonga te o batu ba oya obeta ya yo. Oza ka deja stressé. Oza stressé. Mami. Oza stressé. Ma soko solo nya. Ma mama na kufa na sida. Mobali ya mama na ye. O ya kufa na maboko na ye ya suka awa. Atiae misapi. Odio wana peza. Odio wana peza. Makambu na loba na bino na munoko. Po na ana ba preve nango. So ba preve za ete na olobate. Na olobate. To tia ba odio ya suka to kata. Mami. Yaka penza yaka. Yaka. Si sente to bana no ye. Ye, amona ka, amona na eclair te na mani. Mama na ngoi te muta ye pisa na ina mutu te. Na tuni ngoi, o te ya ye bina makamona te. Sikolo bora ye jana ko.
Yo penza ko tia pe Bible na lipeka penza ya solo nzimeli nzamba solo obimi na monda rando otiki ko loka bato otiki ko mela makila otiki ko mela makila oko yoka oko nena oko yoke loko oko yoka penze loko. Ou te mama be, to souk bande ko, to souk yao. Ba audio, eze bele. Mami nge nte okeneka na ba audio. Po baki zengi wana nde ba zengi si batu kimen internet. Siko nangana bino foto ye ba baki zengi anaba uta wapi. Nangana bino foto ye ba baki zengi wana. Okoko bota moko te yo boti 5 bizengi. Seke likambwe za. Likambwa ngo ya ngoyo. Oyo ngana ola kse bino sikoyo. Alala na mubala mama leki na ye. Atie kindoki batu wazo kufa. Batu bazo kufa pona mwasi wana. Webi puko bota bizengi. Batu ba ufonde su kimiate. Ba bizengi nangai. Nga mama bana bino. Bana banani. Bana ya bambuwa ya bandoki. Bana ya chibinji. Tika kopako la biso molimwa bana na oya baki zengi. Oya ka olobaka. Mama bana bino te. Biso tobota baki zengi te. Na regreta kakutu. Nde na zwa. Na kontribuye na kata fonda. So bandoki. Oko kata ko kanga chance nangai. Na regreta kapenza. Ntoki nyama. Yaka lobi. To kota enga na obi mayo kota. Yao kontredir nga. Bato nyoso tozo luko benda benda wana. On s'en fout de tout ça la. Na finga maka na kontinia kako finga. Matile lo na finga maka. Ma finga lo belange lo kote. Yelanga piece contre piece. Tole kak. Bandeko. Na lingi bino mingi. Na tiki bino. Na lingi bino mingi. Na tiki bino. Ba audio eza ebele. Loko la maminge na ye. Biso peto ye. Mamingye ni foto longo lae. Maloba ana na munoko. Ezonga epa ya bana. Mamingye ni fatika biso kimia. Atika kozoba mbongo na biso. Oto mwone la pasi. Pona baki zengi na ya lala na mobala mamaleki na ya sala incest.
yango chibinje landa ye akota chibao na ndaku ndeko na ya kena meme ndaku na ndeko na ya kufi bino mwabu oyo kaba audio ndeko na ya kufa na kata ndaku na likola mamingeni batu bazo kufa mwabala mama na ya tiye misapi mwasa makonda lala ina voiture lala na bekol mamingeni fazer fazer alala na bekol ntoki mte mama be mbongo na ngo lia e kanga mwona mungongo E kanga ma openza na mungongo ko mona bola mutie na mbongo na nga oko mona bola mutie na biloko na nga waneza mutoki na nga na lala na mibali te pona zwa o nga na zala nango na luka ka ndenge pa bibelo bi muta ko luka na mutoki na ye ya nga na salaka mbongo na ngeza mbongo ya masumu te ya makilate ya masumu te ya makilate to komisa video mulaite baninga msusu batala to wando sala ba video ba 30 minutes 40 minutes. Ba vidéo ba inere si la succès si la ngala to na ngo sou besoin te. Boza bien libi no mingi ba oyanga. J'ai de thé. Mamou de moi bana banzo luka o j'ai de thé mamoulou ba hein. Pesa na numéro ki chassa. J'ai de thé mamoulou ba de moi-même, je t'aime bien place oza. Chimen ki ala ya ba ki alos. Il faut na bengo. Ponyo benga ngate. Naza numéro na nga na benga o mais yo mo yebika kande makambo ye zo kenela. Mamou abina nga boza ki lobi na lin Mais nga nzaki na musala mais to robandela lobi na usala mais bobi kanga nzani loko nga moko to kosola chimen kela ba kialose na bosanite Chantal Bola Bola skin de moi Chantal Bola bengana mamingye ni na paradis ya koboma ayena virus a mabe azala muta okotele na randote ayena virus a mabe mami bima na paradis olinga pe paradis angote yo na to linga mutu bima kuna yaka kotoyo Bima kuna Chantal Bola Bola skin de moi bisou bisou na place ozali pesa père mbote na bana boza bien chimène mbote yangwana o tete la ke mafumbe coach benge de moi même ba mbote na yo ya ebele na pesi ngamo ko metis ka en ba mbote na nga Nathalie Milolo Milolo skin de moi bisou bisou nani sus mi José de moi bisou bisou nani sus Fallon Zaboudi de moi bisou bisou nani sus na bosani nani boko me nga na bosani mutu ba fo konti zo Josie Queen de moi meilleure page du moment na pesi Nova la Burundaise na moni Nova la Burundaise ma chérie de moi bisou bisou siko toke na ba konti na oyebate awa so na bosani mutu komengo bi metis ka no tengate lobi na okota te